Voilà, baperruque ya pampamba te, baperruque ya pamba pamba te. Perruque ya pamba pamba te. Donc voilà, baperruque ya pamba pamba te, ya kano kano, ya vrai vrai. Towana bacouleur nyonso. Voilà, oyo couleur mosusu ya orange, oyo couleur mosusu. Naza na suki nasalaki lobi, moyena nabebisa suki na nga eza te. Couleur mosusu ya orange, couleur eza ebele ebele. Oyo 12 pouces, eh? Mais 12 pouces mpenza ko kitoko trop. Omoni e mama e, ya lelo, ya lelo, ya sika e, ya lelo, ya lelo, ya sika. Nolinga te mwinda wana emonana. Ya lelo, ya lelo, ya sika. Donc voilà, ya lelo, ya lelo, ya sika, 12 pouces kaka. Nani na makambo ya milai milai te. Oyo mpenza koso babeti yango boye, okepe ya na saloko, obendi yango boye. Oyo kutu ata na ntina te basala nde basalaka wana, eza kaka boye kaka, yo moko facile ya kosala suki. Mama, noir, rouge, orange, tokos. Nayindi e wana tie maquillage te, mais nayindi kitoko. Orangino, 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 orangino couleur. Donc vraiment ko eza vraiment décoloré, coloré te, mais décoloré. Noloba nini yango? Mama ye, mama, mama ye, otandi eza na nsima, oza kututa na ntina te. Okatakatakata, eza kaka kosimbika na maboko boye, esili. Siko ntango baocoiffer yo, bakuta ata na ntina te. O babendaka bendaka ndenge bomoi, ndenge ebendana déjà, Suka na bord, suka na bord. Lumière ezosanga bien te. Suka na bord. Donc voilà, bana Canada, ya sika yango eye. Toye na biloko ya sika, tellement ya sikasika, bacouleur oyo bino mpenza bolingaka, bacouleur d'origine, bacouleur ya basi ya Kisasa, bacouleur banzelekete, bacouleur, Na rendez-vous na ya basourcil na bacils, bacouleur ya biso bana Kini, basi ya kilo. Otala bacouleur oyo mpenza ko, bacouleur omoni yango e, bacouleur, bacouleur ta ndenge ezosala na maboko, bacouleur. Basi ya Canada, basi oyo bayebi molato, basi oyo bayebi kosukola baperruque na bango, batia motu na bango propre. Bacouleur ndunda matembele yango, bacouleur. Donc voilà, towana bacouleur ebele, towana baafro. Yaya, afro oyo so otieka mousse mokie kaka. Nga moko naza ka photographe, soki cameraman, eh? Baafro oyo ezongisaka elongi mokie boka. Elongi na ndenge ezalaka monene boye, ya monene boye, so natie yango, nake na salon, batie penya boye, pakole mame. Tie mpe ya Marie Misambo, Marie Misambo eyeyeye, Marie Misambo eyoyoyo, Marie Misambo eyoyoyo, Marie Misambo eyoyoyo. Yana na bacouleur tout, bamodèle tout. Omoni e, na kutu nabongisi yango te. Baya mwasi, botala, bolukaka afro o, afro yango, afro yango tokozwa yango wapi? Tokozwa yango wapi? Makwaksi e, ana tie basili te, azalaka na kitoko kaka na basili. Yaya mwasi aleka, alongwa, bakoma esu ndeni. Afro yango tokozwa wapi? Tala afro, afro bendika, kobenda benda, otika mousse na yo kama wana. Tia mousse eza te parce que bosomba yango, eh. Donc voilà, ezongisaka elongi moke. Botanda elongi na ngai ezongi. Nga azalaka elongi monene te, nazalaka elongi monene, makolo minene, motu monene, mais kuna na se nde. Obe libulu boye, libulu moke. Donc voilà.